Tembesili chaîne moko kaka ekangi masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV moko te partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonne na chaîne ye elengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emame. Concurra akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu Télévision oza deja ya kosekela osali shwa malamu panza sango kobanga te mokili mobimba bayeba numero 1 na bateatre ya banzonzingi. Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur. Eza pasite kaka Edo Kaungu TV na YouTube. Okope sanga raison partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yela vision s'abonne na niveau azemi. Est-ce que nous on a qui c'est mais moi quand nous zolo ba yemo kozo oyipi mambo zolo ba obanya moti aussi ça on kayo moko ngai je peux pas est-ce que ça m'intéresse yoka kenga na bota raté. Ah Steny yoka. Ah. Mais you autour on a Steny benga Steny. Oh mais comment yo tangi chez oh mais nabi Steny yoka donc c'est comme je voulais dire que non comme Steny Ruth yoka. Félicitations à futur papa et bébé à Steny. Félicitations. Mais des fois tout ça bat ma bé tout ça non rétroviseur ce matin. Mon thème na yo ils ont rétroviseur. Je suis énorme. Est-ce que mon tour est comme ça niveau et ça vraiment. Mais pourquoi tu confirmes ces allégations aussi le temps après nous sommes à sala pour na yo. Ah on nous rappeler non. Après nous sommes à sala pour na yo. Là des moments ngapi na regretta makasi. Les gens on a évité sur le week-end ils pas battu donc il y a aucun vrai. Non. Non mais pour ça peine ça va créer un problème. Na si ça été un bandu beto solo c'est akiba mabo kilo na ngande na kenda passer journée tovanzi tozoseka tobeta masolo nde tozalaka comme d'habitude mais qui la fille est courageuse hein. Oula no habite na benga ye mwasi na yo likamu na yo mama mwana na yo no oyebate ça ko batako épouser na mairie et la fille à côté moko italié ne bela ba courage na ye abandi ko se présenter que non aza mwasi ya Guy azo so Déborah aza mwasi ya grand frère na bino et puis ndena boye. Donc tu peux pas comprendre que tout ça est un combat spirituel. Quel combat spirituel? Mais on bateau. On dit que c'est la personne qui est un combat spirituel, c'est que yo Satan a yo mon démon. Mais si on a Satan a démon. Ah, bah toi les gars comme la bise c'est yo. Pour yo va me toquer trouble la foi. Si tu comme si que tu comme les logis. Mais à ta personne là ba no makambo, au permettre na le bon comme c'est doit être. Mamni no le ba ko sente mo sim sous les bandes. Non, je te permets loba. Je te permets. Mon kilo c'est moi l'homme. Tout peut arriver quand même. Je te permets Xanga. Des choses peuvent arriver que yo bando wanga nati. Combien de fois nga tu no a? Oh tu ngani. Olala na ndaku. Mo ngala kana yi. Ngala kana yi. Mukudi ngala kana yi. Alors mon collègue là eh mais moi je t'ai jamais menti pas parfait mais je t'ai jamais menti moi je suis pas parfait quand même na lobi trop na saligno na silika na loba na malembe na lela na sanyo sa kosa gi na moni que tu sais comprendre bosana mo chérie ngana moni ke nzela o yangana yo masali nyonso na ebite fena sani mana za bona na mota ki na pesa pe mutu zengi ti na reconnaître zengi na mutu ti wa moi c'est na moi c'est na makati na ko na futu e lokote non mais ko episo que non na pesa mo sisi o ke mo libanda o c'est quand même confirmation nanga o ko les même nyamalito yi mon côté quand même chérie
Si les gens veulent nous séparer, va réussir à mon casse, va réussir à mon. Parce que si ça dépend de moi, je ne peux jamais me séparer de toi. Quel que soit ma Merci. Bonjour, Nelly. Oui, ça va. Qui les a dit? Maman, Maman, ça, merci beaucoup. On dit là, dans ce moment, non, le bébé, maman. Pour pas la maman, mais qui va tout le monde, du bac de bandana. Maman! Maman! Ah, nati tu vas nous saler la bataille. Oh. Yaya, problème ni. Ni. Ah? Ni ya. Abomi na nini? Asali nini? Asali nini? Mama. Ah? Gaza na mosi mzuri bana gasenda ni mwasi mama eh. Gia sente mwasi. Oh, mama te mama na kokatika komisinga na suka. Mais est-ce qu'il va comprendre bien? Olingi olobi nini? Gia sente? Mama. Mama ndio mvinga mama. Ah, est-ce qu'il va comprendre comme ça le bako? Nini? Sente mwasiki wanga mugana nga asente mwasi esuki ana te ga podote mwasi mama nalala naki na lamukanaki nayebisa yo ntango nazoyebi soki nazoyoka susi mpo soki nga naza te otikala nga ngai gi wana ifaki akoma papa no mama na yo me nga naza no na bomoi gi alosala makambo ya boye ntina niko asete asuka na kosete te mpo tobenga yango accident ake kopredote do yakiske eza accident te alingi na ye fi yango yo na bomoi nga na bomoi mbongo ake kopesa dot mbongo nga na futaka efi mimo ya salaire oyo ewutisa baboka papa no yango yaki kobalela mwasi ozomona mama soka zoba likambo mama tala na liboso nga nazoyebiso bien honore mwanza passeport rouge aza wana na lioka kenda ata nyo olingi te Gédéon Mercedes ibula papa pasa aza wana kenda te pa Gédéon olingi te olingi olinga libala lelo tosuki wana kolela te mpo nga naza ya kokufa te mpe naboyi kosilika mpo naza bien te sante nange eza bien te bakisi na omela bikolo ebabisanga kasi ngai mpe na kokende kuna te mpo ekotutanga libaku yo kende na malembe ekomi kuna ozwi kaka eloko nyonso etangami elamba na yo zwa kaka bilamba na yo oyo etangami elamba na yo kota cuisine zwa biloko so ya cuisine eza biloko mwana mwasi ni garanti wana oretire garanti te tikele garanti tikele biloko tu ya ndako atikala nango yo ke ezwa kaka biloko na yo oya kozonga ngo lava aki wapige garçon lava Mama, nini? Kweste mwole kumukanga, solo mwole mwole kumukuzika. Lava, tika biloko na kusala. Omoni mwana. Nini? Bozo kende na ye na ngako na ye. Memisa eba bozo wa eloko ya ngako wana te. Mobali na ye asente, asuki na kosente te. Otolo bango keza asida ya mobali, apesi pe apredote pe. Auti ko predote fi wana. Alors yo kende na ye, bozo ka bilamba na ye na ba biloko ya cuisine esili nyonso botikala mo mbali wana. Oyoki boki mais mama soki neti ye mo mbali yango alingi amela senga ye na beta epeza mais yaza masi nde mama naka muda mboka ayebi nga te mama ye ayebi nga te
ça bon c'est bon daté bozo kabilo ko boya ya ni toke courage soit biloko na on nyonso lava ko memango banjuku bozui voiture ezala boya na biloko bozo a ngai na ko façonner na ya tala tayo ma kende boke na mama ko bunda te ya bita na ita ko na sa ko kuma mutu kama matu ka ba moto te akumba toke oyoki itumbate bozo akabilo boya na ata alobi ni loko ya si accrédité azo mo sola tshana ndako yo yela nga mwana nga za na bomo merci bomo ole la te tonto ke za bisedi ya ni libale za ka bobo ndako yo dingie ya dingie ndako ye ya no yo dingie za ka bobo anyo koloma na bomo ya nyoko la yo atanga okoyoka nga te semeki wana biso toyebi ete biso toyebi ka yo ya obenge esiko kwasana mema bilamba tukana osama ambozo nazobondela oboye vraiment yo ningo boma batani nyonso kosala na ye kika likola mwa mwana c'est quoi ça Olo batika ngana kende yo souffrir yo luka moyo ufuta ndako bako normalement lava fait non yo on a droit de gagner à thé. OK. Vous en droité. C'est pas un problème. Vous en droité. Je comprends. Tu fais tout na ballon na volonté maman la bino. Au bout de la volonté maman la bino. Oui. C'est pas un problème. Ah maman on a fait. C'est pas grave. Non yo ka on. Qui va la kuna? Qui va la kuna? C'est bon tu vas ensemble. Moi je m'en fous. Est-ce que va le bozo en procès de balezangaï? Ezangaï. Tout ça je comprends pourquoi. Je comprends pourquoi. Non comprendre. C'est maman qui commande tout ça. Après si mon bal pas à parfait que le gangaï, c'est bon. C'est bon. C'est bon. Afin de faire ça, mon bel yo de aussi moi si. Les choses du moi en plus au tiers. Dans le moment là, mon bal est azarté. Ensuite déjà moi ça plus au tiers. Dis-moi que je ne t'aime pas. Ah ouais. Dis-moi que je ne t'aime pas. Dis-moi les gars, tu fais la destinée de ta mère. Tu décides pour ta mère. C'est quoi ça? Mais là au bout de l'autre. Non, au bout de l'autre. Je ne vais pas mourir. Les gens bondés là. Il faut la fille les gens bondés là. Comment? Biso monde to pistono to peso musala le comme mi mona mo bali un peso courage au kelinga mos gile yo zaka de loko to vivre na wana loko te yo oyeba atande bazwela ngambanda oyeba kango ngana zaka nyoso pona yo ero mono zwi mbongo otambo na mitu koza leso sala ya mo peso courage au kelinga lamba no senteka bi bukna mo ka songa bota azaka ba so na disika mama azaka te boko sala ensemble te bo webi steni bo webi fi ana yake pa bino boyamba kende boyamba nga la yangi skungo bete la ta salini ko ka ba mama tindele ngani tikai. Oh So monte obimo ke. Otu non kufa awate. Ba pekisa bino te yaki. Ne pas on en foutre lango. Yo ko na mama Oh. Eza problème que bon bokanga nyozo. Quand tu vas bokanga tout. Pour la kufa. Donc souci les que non. Qui m'ont bali na yo. Qui m'ont bali na ko mi mon ça pas steni wana. OK. Merci. Et puis makalo kwa msalesi. Ozo milaka. Tu es un gras. Namozo. Ozo un gras. Tu nous ingrat. Na comprendre. Ko sali sa mutu na c'est ça non? Et surtout mon bal. C'est pas un problème. Comme il linga mon bal au jour. Mon bal va bali moi si na bon mon aye et ma monsieur comme ma genre ma kamaboye allez. Je comprends. J'ai gagné na effort na bino. Il y a mon de sa volonté maman na bino. La bombe mi ma valise na kota yo mo ba ni nango. Ah mais kokota awa tout à l'heure. Yo peux me consigner total. Ada na kata parcelle. Ada na kata parcelle. Yo bete ko tika no na liberté que sou que lo sou na prison mais consigner. Comment tu as bon toi? Mokolo tonga botoli tuma obotonga nani o monde lo leno o monde lo leno que sous ça oloba ki trop mobali na yebi ke mibali bino bolinga ko tromper basi mingi OK non libando sur moi c'est mais OK ko so muto ne sala ka bien te moi si a telema
Moi c'est Paka Djouma, moi c'est mon pono. Moi si on s'est plaqué na yora, mais tel va bien ma personne pas moi sur le ndako. On linga qui la monter maman. Au moins si connaît ko suki. Ah, okoye ba moyo moko Mais est-ce que ça m'a liboso à l'équipe ban? À supposer que moi j'avais les moyens et que j'avais épousé ma femme avec mes propres capitaux. Les lots sont dans Bota qui banda, elle serait partie. Est-ce qu'elle serait elle allait divorcer? Vous voyez que de part et d'autre, attends, on souffrir pour maman, mais Ruth, comment Ruth peut se comporter comme un bal? Voiture. Et tout ça, ils ont maman n'a pas monté toi maman n'a pas monté moi à la révolte, à la haine. Maman, qu'est-ce que mais qu'est-ce que commençait moi si à faire avec Moussala? Qu'est-ce que Moussala il y a famille là. Est-ce qu'il fallait Moussala pour gagner est-ce qu'il fallait que mais où les mal sont à beauté Moussala? Oyo lingi moi si na yo to lingi na libana. Kende o kedo kuluka video hier. Ngai a moi na bona ni boyko. Na bonda na mubebela ki mukono na bonde na. Atikile bloja bla. Ete ko bana kuteka ta makala. Kana na kosera ko peso tena minito yo. Awa pesa tozala baleki na basi makoni na yo. Awa. Eza passe luka tanda ko futela tana maluvanga. O zononda. Satisfaction yaya au mérité na utizana nezongi au mérité ate longola makanisi ser longola makanisi yaya makanisi komemona tombo makanisi parce que nous sommes kanisa lelo ba réflexion ngo ezali très prochainement luta soit le grand frère. Pendant tout ce temps, on comprend que vous êtes un peu frustré. Les gens qui ont dit mais ngai lava ndenge na sala définition ya bolingo. Définition ya bolingo eza boye bato mibale ya bafamille différente bakutani bandimani na mbeteke balingani na bandimani batambula elongo kasi soki esimbi te bakabonaka mpo na mipanzi na bango bato mosusu mpe bazali. Voilà encore les camerounais ont révélé yo kole sumasi atamaki na mokili abalaki te. Ce n'est pas que basi bazalaki mais abandaki ko protéger mission na yelaki na mokili yango Yesu masi atanga zone toma ayebisaki na bayekoli na ye nakeba tata kolongisa bino esika mais ntango nakozoka mpona kozwa bino eske nakokuta kaka bolingo mais bolingo Yesu masi alobaki ezaki bolingo ya mwasi na mobali te ezaki amour fraternel de likolobaki bolingo mwasi na mobali bokobandango malamu ekosuka mpe mabe parce que bondimani nde kotambola elongo bolingani te bondimani entre mwasi na mobali kolingana ezaka te bandimanaka pour preuve mobali akokufa mwasi atikali mwasi akokufa mobali atikali bokokokabwana mwasi akei mobali mpe akei que ça ne casse pas les carreaux. Et ce n'est pas ça aussi la fin du monde. L'on a souci, talanzela na yo, mission n'inzamba pese ko ya namukili. Est-ce que c'est le cas pour qui? Pour qui a salé déjà ma vie?
Au consommer un mot. Bois carrément, et ça pour le bois que nous avons aimé, on a les soucis. C'est la sage. Il y a souci. Nous avons ce qu'on s'appelle l'eau. Nous avons qui mis en âge de tension de béton. Ah, nous avons tension de béton parce que ma camoyo quand ça dans âge assez et qu'on a noté âge à l'écolo. Luta, il y a combien de temps? Il y a combien de temps? Mais les gens se fait quand ils ont dit que bébé. Bébé, avant que tu aies le babou, et quand c'est même un peu dans cette projet. La commission t'inquiète, ma chérie. Babi so benga mi monstre, monstre, c'est que je me rends monstre. Je suis un monstre d'amour. Peter m'appelle. Il y a un sangala zera. Atindela ngambongo. Bientôt là déjà non on va kaka. OK peut-être lobby encore y a nduka ka bo lobby pena ke parce que fera que tant donc mon a surtout ce soir. Koloba bongo teke na kosa ngambongo ya. Omoni ngata ngomuna ngana atina testi ke na katsa na batami tabata médical na yede. Yo qui ça qui belle famille na yo qui deuxième bureau na belle famille, je ne suis pas sûre que à l'aise. Hey, en tout cas. Est-ce que basi na basi? Bon soinat. Et l'autre beaucoup les sacs bloqués. Ma belle-sœur non ma chérie, je n'en disconviens pas. Ma belle-sœur non mon bal ya batute. Na deuxième bureau te quand même. Pour bowe la nzungu. Bowe le loko bolata, bowe la likambotele comme l'on a chaka avec bungi. Et l'on a chaka. Ya na vanda nanga Peter mapendo elenga tine moi $2500 et ça m'a que non. Na foute là. Non OK na mai. Tellement yo eu décision OK na yo c'est bon OK na ba belle famille. Monsieur Yindelio. En tout cas bien carte de châtier ya pono yati. Bon on bien on dit non la belle famille nanga. C'est sûr, bébé, c'est sûr toi que tu ne seras pas à l'aise. Je le sais et je le sens. Osana à l'aise, ma chérie. Il suffit que moi, nous, et bon, c'est comme on bima pour que nego kotala biloko ese ziki mama na sangalisi mwana sangalisi o kutu kolobate bon supposons que ndo vandi bongo belle famille oyo zotala mosi na ye foko sani ma chérie bombanda tukutana bubo apanikanga ye apesa salu yambanga oyeba kiote ayeba kiote na te moi ça za mabota elote mabota kwate yo isifika mabota nzuluka oso boto nzuluka na yo po deke boto mala les kuna so botika nde na yebio kama na nzuluka siko yo nzimo ke nzulukela na ndako baki ya mona so kitoko azola na libanda kala nana mwana bébé ngombe mba bébé usoni de makabona lakini nuna saba petit cachet la nana oza mana ngaya pita mapendo nanga babel abenga mana belle vidéo na tika nanga mona sala ko na vertige vertige no yo ki vertige te oka vertige qu'est-ce que la maman na kuna oka na ko benga na yo to ali bosa benga na
eti atindeli biso aza na Maroc. Nga lobi te atindela pe petite sœur nga tindi moni ni na pesi ya weleli ya verse twana asali perikala tinga banda ndo ebisa sali na. Mais pourquoi de bras la kinyete? Singa to somba, filet to somba, tonga to somba. Mais c'est les 3 perruques qui m'ont pas payé 50 francs. Tu peux y aller dessous. Vous savez nga mon filet na beau pesa. Oh. Nga nous nga ba raison de rati. Bonjour. Yo. Ozovanda kutelema nano. Oyaka papa. Na bien mutune maman na botela kana nano. Hôpital ni. Hôpital bambua. Oh bazanga éducation. Hein? Maman. Neza mwana yo. Mobile nanga chinga zemi. Siko na pesa okende okende wa. Moi so ba chinze na kenda wa. Wewe sika mchana baze. Tuna ngomono pena boisemi koza ye. So na lo. Ozanga so ne vano nye. Banye. Ngo so kota ka o mama moto salo nzimate. Mama de basanzo. Ozana solo liwa. Oh. Si tu so komi na ngole leza pona oya giso de la komi na situation pona yo sesa ba kwa ba aventure abo. Oya a place motana kaze mobunya wo. Obunya kwa sa place motana kaze. Kwa ngo sakana batu boy. Oyo sali ba aventure sesa ba aventure tina dernière minute ya ki mama ne baby mo continue quand yo va embêter batu. De borozo me pese énergie non pour. Aza pembe no tindi kila ngai. Mama ngala ko sele loko na te. Happy malibanda awanda ko abofanda de awadi. Nda yena ba poli na est-ce solo ba pa gate. Bon on a passé à nini. Tu fais la comment il a pour soit dans la carte pour ko ça ba bêtise parce que ton ticket les premiers jours ça ba pour là. Il me balé. Oya sami mutu. To beta to beta mo na to o te suma. Osi ba ba to e ko kwa ke. Osi be kala sema mo za ngambu. Zeme ni. Happy malibanda kana sema na. So bota pour so bota na pour. Zeme on peut mon na raté ba non c'est ba chantage j'ai zeme. Ote o yo tu si ba mutu. Si ba ma ko kwa ke ba. Nga mo za po to ke si ma na so mo na problème na ote. Telema no kana makelebe. Aussi mais d'autres pays ya leta koma compliqué ya telema. Moi so d'abord boire que le logo. C'est la dit que ça la vérité. Telema kele. Donc ça na lezi. Au moins a tshelo ngya ko seke. Yo mengo za wana ko. Oza penza. Oyebi nyamanya ko bota so aboti akufi mala boko. Maluva. Yo makina zuka. Okolo wana ndako maluva kana yo. Yo botele misa ya telema. Telema. Mama, eza mwana batu, mwana na fandia. Eza mwana muntu. Et puis na mwana muntu pe na libumu. C'est plus famille na ngasa mama l'état compliqué to bo si mama bo. Bo ni place na wuti. On da kwa l'état. Na ba problème na ngi. On pa wa l'état. On ti ete ya malu pa ka ba sonzo boye. Si na ye l'état ya. Maman, les mamans étiquettes qu'on parle, les gens on va à côté là on aussi. Ma copine vient va tout solo la télé. Olinga tendresse na remarqué. Olinga ka des hommes, il y a des hommes de temps Maman, je suis là on a fait maman. Il y a la prison il connaît moi non. Je suis. On dit comme ça né. Na problème ça va pas mater ça c'est la bonne. Aussi va quand même télé ngana kuna malu pa partout mon phone. Ya na to. Soit la city maman ya na kilo na leo. Aya me fa mwanga mama mo lo ka medisi ayo so se ka. Maman, maman. Come. Osalina. D'abord ta caméra mo beto silisa nenda fanda a DJ.
Quoi, comment elle a dit, on a côté là, quoi, ma camoufle, il faut la salle. Mobalité. Bonne maman. Maman, ça allait bien. Mais on a le côté pour tout solo là. Oh, le comment il est pas du tu dois ton côté un peu bon à profiter. Quand tu te poses à ta tête, on a un peu. Ah, maman a pressé. Ma mère, comme maman de l'île, dit, bon, t'es qui peut te faire retirer ma produit en famille. Batika ndako penza kaka boye mpona mwasi mo bekuta wana te na sensité mwasi ya ndumba ozwa pa ndako na libala osundoleli tanti na ngai emesanaki nde tozalaka eske kosala biso pa eloko wana tanti ata yo moko mabe ezalaka babongisaka na bango ozonia mabe ebabongisa te batika ndako na libala bongo te politique ya chaise vide bosala fille aremplace na kati ya ndako. Ata semeki na biso te semeki na biso eza yo nde motu tobala ye toyebi te qu'est-ce qui prouve que nozema naza yango eza yagi parce que la fille wana aza na epite abima na mibali ebele oyeba te ke mobali atalika nde yagi na biso aza na mbongo mobali kitoko atonda amoni ya place okosa se mitende okosela grand frère omoni agelo moko ka baforsateur bato ebele bana samba bele otomona bakotango likolo ya bolingo moto olinga moto anyokolaki ete ke nyokolinga tro na ndako wana bino boya baleki me mamosu na ndo oloba me mamosu mwana ayesabino eza te mpo boya bandeko na ntana lobi échange lo te donc nazali na mposa ya kimia novenga mama biso botinanga moko apermettre te mobali ya asaka nanga faire souffrir nga ntina niveau na limwa na mokinde oyo ge alinga asala epa nanga oui aza yo mpe nde ozala na mama makambo bosobali mobali moko apoto kozoba lelo rapport lobi rapport mama no donc carrément fo yo longolo mpe mobali ana somoso na ndako tantirite bala fozalaka motema monene bamama biso ti bafana mabala nde babota biso so babala ndobetelo bahistore oyo bapapa biso basalaka bango pourquoi pas batika bandako ya libala na bango batikaka te ata mama nde aza na so beteli mama so babala ndobetelo masolo papa bino asalaka eske atika ndako ya libala na ye il faut zaka motema monene l'air de jour bali déjà il faut zaka na motema ko supporter osengaka na nzambe changer mobali na nga nzambe ezongisa mobali na nga boye yaki aza na ye mobali akochange à travers yo yosko l'air ozwi osundoli ye bongo na ndenge otiki wana omoi teke otiki so liberté mobe lisusu liboso na ye akomi na ye indépendant aosala nyonso alingi alobimai na basi bibima tema soki aza mobali ya vi na nga ata lelo te lobi te tozomanaka soki aza yanga te donc esimbaka tekedi mpona chéri elobi tekende tokabwanagi na kabwana bino te na bino toza famille nga nakomisa moda ya baleki nanga loboyaka na ndako boyaka otala nanga mpe so evita na ndoya na ndolekoma famille olinga osala arti osali te yokanga biloko yo moko mobala bwaki biloko to pie oza nuna momoke ozalaka na basansi na biso tolingaka yo biso mpenza tolingaka ata mama mikolo sante eza esu bien te likolo na yo te toyebi ete ntango nayebi ata kombole te sikoyo nasemeki ne na ndenge te akoa na biso te tozela mwana na botama nde bake osalisa bateste to basalisaka na bayebake no si réellement aza mwana yaki yo kotika ndako na obongo te yaya dépense ya pamba mwana naza mwanaki jamais amwanaki nayebi mama ozoloba boye seke ozalaki so na bolingo ya grand frère te to ndeni ozali oprofite kaka na simeli mobe ya mokie kaka omateke ezali oka mokie okozwa mpe mwana na mpo bokoli ti elongi esala okozwa mwana te mpo bokoli na ndako ya libala soki ngai ya na biso lingo otika ndako ne te ya na ndako tosolaki naokende moto azela ya na ndako na ozela opene mpengi nobisinga jour ya tosola pose bapwana nyonso olingo osouleve tosolenga kuna na ozala posaka yo nde yaka na ndako ya mama azoluka naoyakasi tantiri mpona mosala grand frère osala lisu te komi roi mwana mawa na ndako bolongoli ye mosala nyonso bobotoli ye mwasali shwa na ye te mama nga na osani omoni bino bokondane nga kota mamba mosala mamba mosala ezalaki nga te ezalaki ye na mama imagine ke mobali mo alingi asali so baje osi longtemps asala na kompagnie ya mama makambo atikalaka wana osala mambo mosala mpena donc bokondane nga mpo mana aza ta kuna te ya mambo aye na mama vike gi avant longwa deya mosala bande deja kotambwisa deya mosala ezalaki so bien te donc kompagnie ekomai na se makasi mpo ani baaventure mbongo akomai kozwa okesa baambiance te na basi na ye
tolinga compagnie ekoyaka boye mpona bolingo na place otienga ah non poto ne quitte pas yo pena osala yana nga azosouffri kati riti yaki alingaka yaka na ndako tosolola yo nde yaka nde na ndako yesa mama mbote na debora yesa baoya au revoir bye. Pamela Nzalabaka, bonne. Allô? Oui, Pamela. Ah bien, bonne. Ça va. Comment on va battre? Ah, nga loba ko mambo na olinga nga suku solo, on te na olinga suku beta moto. Paye ngana ki eza que nazo yo kozo kanga bien eza que ye moko déjà asali choix na ye qui a faire souffrir nga trop na ndako wana so moni vana committee na niveau de décision na bima na boma libala sekeleki naza mutu nyonso na banda ekobenga bino na opesa bino barapport bozoloba na ye azoyoka te. Pamela Nzalabaka, combien de fois on a fait ce rapport à Guy? Oui, mais il y a un problème. Tu as un problème. Il y a un handicap. Il y a un comité qui a été moi si banda. Mais oui. Ah, voilà les biscuits. Bon, raison, il y a des personnes qui ont été banda. Non, il y a santé. Zambe nanga Pamela nanga ako wanga na kaka ninga wanga na ane pa baki. Oyebi que la fille ye moko etomba aya opesa maman qui rapport et considère que nazaki kuna kanga na bando qui passé journée kuna fille azoloba na misu nanga moko nazala témoin tabete nga lisolo tinga yoki biyoka yokatende azoloba. Atika nde ko benga po nga dana azwi décision na ngi tika likabo nga mazonga na kite azwi de na yebi ke na yoka yo Pamela o eza mambo a vie ki a respecte nga te yo yebi esika na banda na ki yo kuta mutu abete lisolo te kana oui. En tout cas, Pamela n'y a solo banana na yoka. Comme si les acapons n'ont pas qui, n'a n'ont pas qui. D'ailleurs, pour maman pas olingate. Non yo. C'est bon. Ah maman ça te soyez comme ça na poko tomber on a yé bon mais ko solo no bino ba. OK, merci. Pesa baonyo sombote wana bana nga. Yebi se anjabwa kisinga Ya solo. OK. Et pas vanille la belle Ah merci na sepeli Pamela. OK, ntamba battre la bima. En tout cas, sur la benyo ko bombela été le bal est vérité que nga mom na yebiso ka santé moi c'est j'ai poussé nga vraiment na bomba libala yango ana ya banda kindumba kala est-ce que nga bima nda na bima te c'est bon na pourquoi son maman est comme ça trouvé on a Fiti na vandi na raisonner moto kolinga lokola nga azati à part Nzambe. Na bondana la façon nyonso. Lo mwa tamboko. Ponde ngoti okota na problème parce que so oti okota na moya gi. Lo mwa tamboko po bosa. Yo olijiko ko déplacer te. C'est que le cause na poso vanda ka eza problème te po muntu na muntu azala kana destin na. Po mbongo nde eza ngate ko lo mboko. Mais olingi te. Lokolo lingite, c'est un problème.
Mais ngai mama na yebi suwe na yo. Olingi libala mingi. Mais na libala mo yo olingi wana. Pozwa penza kimia oyo mwasi azala mwana kati ya libala mobala azopesa kimia. Mobali ayebi souci ya mwasi. Mobali atali balobi te mwasi aza être faible. Ngai nde ababimisa na mipanzi na nga donc ye aza pete. Il faut na bondela ye po aza eloko ya pete. Aza kaka moko na vie na ye. Soki ozwi ye mpe ovandi kimia avandi soki kimia. Okima na observe mingi nga aza mama azobaki. Oyo akolinga yo mpona babien oyo nga naza nango te. Mais alingi yo penzaka po oza mwasi alingi yo mpona bolingo. Et puis azolengela yo po ozoka te. Po ayebi deja amona pasi ndenge yo ozoka mpona bolingo. Eza lava. Professionnel. Maman. Oui, aza bon. Maman. Oui. Nga. Nani nana mwana musala. Aza mwana musala. Vinde ekomelaki difficile ya kwa musala oyo ya kana te. Aza commerçant. Ayaka kotika biloko ndenge na yibiye ya mwana musala. Peu importe quoi aza maman. Boko dia azala kana musala. Azaki pe biloko te. Maman, compagnie qui ne lave te maman. Oh, baza différent. Après tu lave ba kuma tele inonda zala kama maza mutamboka. Jamais. Ando mutamboka koso sombele chemise on est passé les kitoko. Osombele pantalon, osombele ketcha kitoko atina makolo. Mboka mona moto. Problème na ngeza le po yo lingi ko déplacer lingi kala awa. Na lingi ko so escroter. Na lingi ko so escroter. Na lingi mobalo yo pasi na yo ezala pasi na ye. Olobi ngana kozala ta. Obana ndela. Azama omoninga na 8 ans ya observer et puis ngai mon côté. Na bande observer banda aban jour ali musoka ya taba kolina ndako. Aza mutu moko ezaka pona mwasi te. Mais ndenge na moneli aza mutu moko motima na eza polele akosa mutu mabete. Mama ideli mutu. Jour ba na osoka na téléphone ya papa Jean-Pierre Chimanga abeninga mobala mama Angelina. Tango na pesi ka lava pe ba sola. Ba solo na lava na téléphone pam. Papa Jean-Pierre Chimanga bi mama étoile wana nani nga bi mwana musala. Alobi bomba ipo façon ya koluba kaka ezola kisa motema na ye. Moi mbalo motema neza polele. Akosa mutu mabete. Tala kutu mbamba ata nyao ya pamba zola aleli na mutu akata ka pongi po aya bota nyao ole na pona nini. Nyao. Donc alinga mabete boni yo. Mutu ya madame yo na yo kuvanda na lobi naso na zate akoyeba pasi na ya tongo de zipo. Peu importe. Tu peux ona. Je suis condamné ona. Ou bien lava, ou bien na faire pas ici. Non pas la été maman. Non pas la été. En tout cas ça jamais. Attends pour toi bien ngaza ange ou tu nous la kitine c'est voilà aussi ça va passer dans un ko pas la été maman. C'est on va les na yo. Non va je péter. Oui mais qui nga linga poto tu non fa la a. Non ça va faire non son belle malamu ni ba na lava te. Maman bali sangana mwana musala mama. Ile ni mtu wapi? Yo zo mwana musala. Mais ngana mwana na bisho ya kono na mwana lobi. Ngana mwana lobi na ye na mwana lobi. Yo zo mwana lelo. Mais ngana otala lava ya lobi. Ngana otala lobi na ye. Non pas la lava te. Koloba na mapesu. Kagi. Kazo ko kwa mwana. Déplacer beaucoup à l'unité. Bala mouton na zomona après ça venir à madame à l'unité. Et Isana.
suka yi